Feti ya bien oh. Salut chers amis internautes, bienvenue dans votre site La Voix du Peuple, l'émission na bino les News des Stars. Oyo ya bino Vincent Chiluizi, étoile de la presse. Chers amis internautes, bobi ke biso to zara toujours wana derrière actualité pour na kopesa ba précision puis pour na informer bino encore plus davantage. Chers amis internautes, bobi ke depuis ma musique ebanda na RDC, avant que biso to bota makala kala toyebi ke musique na biso tokabola yango na de ngambo. Toza musique chrétienne na musique profane. Et musique chrétienne eza na ba c'est-à-dire musique chrétienne na musique profane eza ekabola bato ba camp. Eza ba misusu bayokaka kaka musique chrétienne, bayokaka musique profane te. Et qu'on se le dise, ba bimisa lokola ba musicien profane, lokola bato ba kisi, ba démon, bato baza na makambo mabe trop. Donc ce sont les gens quelque part lokola bazalaka ba évitaka bango pa ba musicien chrétienne. Et à notre grande surprise, toyokaki période moko rumeur que Koffi Olomide il fallait produire Serlon Mbongo na Saint James Hall et que il paraît que Serlon Mbongo vit ba croyance na ye amonaki ke Koffi Olomide ako produire ye te wana ndenge toyoka to confirmer te, mais pas plus longtemps tomoni partout na ville ya Kinshasa a banderole emati que Koffi Central bazo produire frère José Nzita na salle Saint James Hall. Donc c'est-à-dire différence lelo mpona biso tomoni ke actualité makasi eza que l'artiste musicien profane azo produire musicien chrétien na salle na ye et mpona biso tomoni ke eza actualité, il faut totamisa micro toluka toyeba point de vue ya bato. Est-ce que esengeli esalama? Est-ce que eza bien que musicien profane a produit musicien chrétien alors que toyebi ke bango les deux camps wana bazalaka na mwa bokabwani parce que batambolaka ndenge moko te to eza nango normal? Donc ngai na kosala conclusion te, na kotambwisaka micro puis tokoyeba koconclure na suka. Oui, chers amis internautes, tozo continuer toujours kotambwisa micro na biso par rapport à l'actualité na biso ya lelo. Koffi Central, Koffi Olomide azo produire José Nzita. Naza kotambwisa micro, micro baladeur na nga lelo eza na mwa particularité parce que nazo zwa kaka ba artiste to ba ndeko oyo bato sala bango mosala moko wana. Naza na artiste comédien na bino bolingaka mingi na komba Coquette. Bonjour Coquette. Ouais, bonjour. Mbote na bandeko tu balingaka. Ah, bonjour, bonjour à tous mes fans, allez l'homme nous fort. Voilà. Coquette, actualité na biso ya lelo eza ke Koffi Olomide, Koffi Central bazo produire José Nzita, oyo aza bongo frère en Christ. Pona Coquette oyambi yango ndenge nini? Ah. En fait, nayebi te mais ebeti nga mpenza elongi quoi. Donc Mopao a produit José Nzita. Est-ce que ezala mpenza déjà na ba producteur oyo baza ba chrétien ba produire mission mokili? Et c'est salama. Toloba bango bien. Est-ce que déjà producteur moko chrétien oyo aproduisaka ba chrétien aya aproduisa mpenza mission mokili? Déjà ça oyo tobengaka mission mokili déjà esalama. En tout cas, je sais pas, mais eh Mopao aproduit José Nzita, ah, nayebi te parce que comme na bapoint moko boye ekozala bacondition moko à remplir oyo José Nzita en tant que chrétien. Nalobi te ke Mopao aza satana, mais totala nao makambo ndeni ekendaka. José Nzita en tant que chrétien eza na bacondition moko eluka à remplir, eh? Soki baexige yango en tant que chrétien moya remplir yango eza te, tosuka ndeni. Neti bacondition nini? Neti mpo na yo condition nini Koffi Olomide akoimpose José Nzita, José Nzita akoremplir? Te, ekozala kaka neti nini? Neti na bapona baconcert ya toyebi ke baconcert mwa bière etekamaka, donc yo obanga kaka ke jour wana bière Voilà, so neti eza ke non, moi, parce que mon père veni aza aza sponsor na ye, akoluka na concert oyo ya produire moi produit wana oyo aza sponsorisé etekama. José Nzito aloba nini? Tu vois, omoni teke atindi bato na débauche. Ye mpenza na ndenge mabe te, mais apermettre quand même débauche parce que bateki ye mosusu mwa bière, mwa moko, mwa kopo, ata yo moko. Et puis ezobalana te, lieu na lieu eza na makambo nango. Toyaka stade mpo tobeta bale, comprendre? Jamais tokoya stade mpo tosala nini, nayebi te. Toye neti na nakoloba nini, toye neti stade mpo tosala danse ou bien nini? Non. Donc lieu na lieu eza na makambo nango, lieu na lieu eza na makambo nango. Mais salle wana eza salle ya spectacle, eza salle mpona Naboyi te. Moni, Koffi Central eza place moko eza commercial, akoproduire na ye mutu boye, mutu boye, mutu boye, mais ah, toza mpe na baproducteur oyo baya bachrétien ti to baproducteur oyo baya bachrétien. En tout cas nga banda nabotami ntina komi na journal namona place producteur chrétien produit baproduit. Question kaka ye natuna yo: baproducteur oyo baproduisaka ba José Nzita, baproduisaka bafrère Mike Kalambai, est ce que boyebaka baétat d'âme na bango mpo bolobaki oyo aza chrétien ke Koffi aza asengeli te Koffi? Non, on n'a pas dit ça. On a juste dit que moni baproducteur oyo baproduisaka ba Mike Kalambai, banani banani nini na bango ezalaka moko, azoproduire un chrétien mpo atombola. nkombo ya Nzambe ou bien nini, tu vois? Donc yango nauti olobaki no, Mopao aza diable te, mais place na place eya na makambo nango. Ozo comprendre? Est ce que producteur mo chrétien akokoya aproduit Mopao, to aproduit producteur, aproduit musicien mo ya mokili de façon ke anietola mwasi bolingo, anietola nzembo ya bêtise, n'importe quoi? Mutu mo chrétien andimi aproduire yango? Non, aosala yango te. Et pourquoi sikoyo il faut ye nani, Mopao? Nalobi mpe te ke non, Mopao aza bêtiseur ou quoi, mais ça ne cadre pas, papa, ezocadre te. Mpo na yo, décision José Nzita azwi ya konima produit Koffi Olomide aproduire ye na Saint James eza décision moko ya mabe mpona José Nzita? Bon, ezo engagé ke ye peut-être atali, voilà, ils ont engagé ke ye peut-être atali mpe ke ala mwa faillite mo eza mwa montant oyo Mopao akopropose na concert, mwa pourcentage mpo na ye, amoni ke non, na andimi na ye yango. Mais ah, ah, te ecadre mpo na nga, ecadre te ata mokie, ecadre na Mpo na Coquette, artiste comédien na biso? Mopao mpe, tomeka na kolobaka musicien moko oyo tobenga musicien mokili, producteur moko aza chrétien, alobi aproduire ye, ayebisi ye: un, kota retraite un mosusu ya 2 mois vanga na produire yo. Omoni bacondition nde ezokende de alobi na Mopao: bon, faut tobanda oméditer peut-être. To musicien moko ayebisi musicien moko: faut tobanda oméditer peut-être. Trois, akanga verset biblique boye boye boye. Totiango sikoyo contraire ya bacondition bakopesa sikoyo frère José Nzita, mpo Mopao mamba baolinga yango te, bamusicien mosusu mamba boye baolinga yango te. Sikoyo totiango contraire, bamusicien mpe na ngambu na bango, to producteur mpe na ngambu napesi bacondition moko boye. Oyebi ke Jésus Christ, ntango ayaki, alobaki ke ayaki mpona bato malamu te, ayaki mpona bato ya mabe. Tu penses pas mpe ke ntango mosusu eza opportunité mpona José Nzita aprêche liloba Nzambe na bato oyo bakoya wana? Non, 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 José Nzita prêche déjà. C'est-à-dire, soki otali Jésus, ntango ayaki na mokili ando, ozalaka na bato ya bamauvaise vie. Donc mpo na bino nde bomoni ke bato wana baza bato oyo bajosé Nzita bako, or au contraire, omoni teke José Nzita mpe akoki koévangéliser, akoki mpe kobongola mitema bato ebele na bato bakoya concert jour wana. Nakaboli bango te, mais nayebi soki José Nzita prêche déjà. Nde toza awa na chrétien, na païen, na soki na mutu nyonso oyebi José Nzita, ayokama te ya José Nzita. Pourquoi ne pas nous dire ke Mopao asali mwa composition ya nzembo na ye mo boye, bayembi yango en featuring na José Nzita, comme ça José Nzita akoti baverset biblique mpo tomona ke non, atei? Kasi toloba ngo bongo te, bongo nde toloba te. Kasi mutu moko bien, musicien moko boye, ou bien Wera, ou bien Fally acomposé mwa nzembo na ye mo, to Ferre Gola, vie na nga, acomposé mwa nzembo ne mo boye, José Nzita ye to musicien chrétien mo aye, basali featuring, ye akoti kaka banini, ayembi bolingo, mwasi nango ozoboma nga boye boye. José Nzita ye akoteli baverset biblique, proverbe elobi boye, sala boye, ezongisa boye, aévangélise pete. Donc tobeta yango bongo kasi. Donc cela comprendre Coquette bien. Donc ndenge bazalaka na ngambu na bangambu, donc musique profane eza na ngambu na musique chrétienne. Donc mpona yo etikala bongo, batika mamba kosangisa. Papa, Yesu abetaka bato fimbu ntongo bayaka koteka na temple. Faut pas mélanger, franchement, faut pas. Et puis en tout cas mpenza nazo assurer, frère José Nzita akoki mpe kokweyisa kondima bato ebele, akokweyisa mpe kondima bato ebele, tout comme mpe ndenge aza wana, bato mosusu bakomona: ah, na frère José mpenza, pourquoi asali boye? Eyaka lokwa bayokanga pasteur na bar, eya nango ndemo, eza lokwa bayokanga pasteur mo na bar, aomelani mwa miding na ye, eya nango nde moko. Merci Coquette pour la point de vue na yo. Wana eza yo topesi, ça n'engage que vous. Moi, deux trois personnes avant évoluer. Ouais. Matika Songo déjà opesaka kanda, mais nasani. Matika Songo, bambote na oyo ya trop quoi, hein. Ba courage ebele, diki bambori, ba courage ebele, hein. Nayebi ke esimba nango. Esimba nango. Soko osepeli osala yango déjà, eza parce que tu es déjà capable. Faut comprendre bambote ebele na grande sœur na nga Nana Isata depuis ba Hollande, famille na nga mobimba oyo baa na Poto, bambote ebele na vie na nga Eli Colbis, hein? Singa pakebo ekatanaka te. Donc bambote na bino yango wana. En tout cas nalingi bino mingi, na baoyo balingaka nga te, surtout baoyo balingaka nga te, bango nde nalingaka mingi mpo bango batombolaka nga. Donc grande sœur na nga Emerance Mapengu à partir ya France, babizu ebele quoi. Merci Coquette, merci Parous Essa, caméraman assuré. To évoluer na affaire na biso Koffi contre José Nzi. Oui, cher ami internaute, ndenge na nosaki bino na début ya émission na biso, lelo tozosala kaka une autre forme d'analyse. Toyebi que na monde na biso musique existaka mibale, la musique chrétienne na musique profane. Et toyebi que depuis makambo ya musique ebanda, ya musique chrétienne na profane, ba musicien profane na ba musicien chrétien bazala rôle na deux camps. Et puis na deux cas wana batikalaka jamais kosangana, parce que bango basalaka musique, bamusicien chrétien bazoyembela Nzambe et profane bayembelaka bolingo. Et mingimingi tomonaka nde bamusicien chrétien bamonaka on dirait ke bato basalaka musique profane, on dirait bango mpena nde bata misala mabe, baza bato bakisi, ndenge bato balobaka, tout consort. Et lelo actualité epesameli biso, tomoni l'artiste musicien Koffi Olomide avec Kofi Central bazoproduire l'artiste musicien José Nzita, oyo toyebi aza musicien chrétien. Et ça nous a tiqué ya koluka oyeba pourquoi tomoni boye. Yango nabaki na otambisa micro na ngai, nazwa kaka point de vue ya bato par rapport ya concert wana, soki ndenge esalami bongo eza mabe, eza malamu. Et puis toyoka bapoint de vue. Naza pembeni na ngai awa, naza na Jazz Kavulu. Jazz Kavulu azali bongo journaliste na Numérica Télévision et puis na Info Mondial na internet. Nangi nazwa ye mpo apesa biso point de vue na ye d'abord par rapport ya concert wana. Bonjour Jazz. Bonjour Vincent. Mbote d'abord na bandeko to balingaka. Napesi ba internet internaute nyonso ya La Voix du Peuple bambote ebele, ainsi que ya biso mpe ya Info Mondial. Mais déjà bon anniversaire na Yannick Mesa lelo le 18 mai, oyo olanda biso depuis Los Angeles. Donc ya yango wana bandia kosepela puis vidéo elanda ye mpe. Donc bon anniversaire. Yannick Mesa, bon anniversaire et de bonnes choses, mon frère, place aux na États-Unis kuna. Jazz Kavulo, l'actualité nous oblige tolobela yango. Tomoni Kinshasa mobimba, banderole emati, Kofi Central bazoproduire José Nzita na salle ya Saint James Hall. Yebisa biso d'abord, mpo na yo, ntango omonaki yango, impression na yo ezalaki? Déjà lobi nanu et Ronsa bien vite fait tout ça la cop moi tokutana na ye et là il me dit que non, faut que lemba fa atika invitation pas nani José Nzita. Ngabi, et pourquoi non, bazo produire na Saint James on depuis lobi nanu. Ah bon, ouais, tu oui, ba produire de Robert dans 2 semaines, non? Et si tout va bien, ah, vraiment c'est une bonne chose. Et puis il faut qu'on filme ça ndenge wana. Et puis et ba joueur ya pe ba mise bele pe ba fungama, ba fungola pe nzela mamo esalema bongo. Mais nga regret na nga ezaka moko: Kofi lokola aza mwa bapossibilité na ye, aluka so salle moko un peu plus na mwa baville mwa moke, place moko kotonga, atonga vraiment place moko eza pe parking, tout et tout, permettre biso bakomaka, parce que place wana vraiment eza mwa matata du côté parking. Mais en tout cas Kofi, merci, merci beaucoup, grand merci. Et ezomona déjà quel point ndenge bato balelalela na nkombo na yo, ndenge mpe parce bato ebele bakanisa neti émission tosali dernièrement na yo nde bazofinga biso ke ono biso tokotela Pawemba boye na boye, moto akufa, moto asala boye na boye, Kofi kutu boye atakeli matanga te. Non, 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 nous vous aimons beaucoup. Regarde, de nos jours omo produit bamise ebele et si je me trompe pas, bazwa 3000 $ nani ya cachet, mais babanderole emata ebele, esala visibilité na bango. Et puis yo moko osala nani base moko de lobbying moko boye, si baconstruire yango, esala bango mpe bien mpe pour la carrière na bango. Donc vraiment c'est une bonne chose et il faut yo moto Kofi moto osala yango. C'est une bonne chose, mais Jazz, tozonga, toyebi ke partout biso, surtout bacongolais, toza na culture wana tokabola musique chrétienne na musique profane. Et toyebi ke bato mingi bakana bayokaka musique chrétienne, balingaka kutu te nzembo ta mosusu ya Werrason ebeta na ndako na ye, ya JB, ya Kofi kobeta te, ka musique ya Nzambe. Lelo tokomomona ke artiste musicien profane aproduit musicien chrétienne, et na ndenge etali na spiritualité na bango, est ce que ekodéranger te to ndenge? Non, na biso kaka awa nde edérangeaka. Tomona ntango Lady Diana akufaka, princesse nani ya Angleterre wana, wana twana bajeune na 97, Elton John ayembaki na kati ya église. Omona, donc bapesi ye nzembo moko ayemba, pa nzembo ya mokili, mayembi nzembo moko un peu plus mélancolique par rapport à moto ndenge akufi. Musicien eza mosala na ye, musicien aza nani, aza ndoki te. Eya nde mo moto osala na Bralima moko, oza mpe pasteur, oza mpe évangéliste, mais oza na laboratoire oyo esalaka masanga, oyo masanga elangwisaka, esala boye na boye. Sikoyo lelo bamito nde to boye bapasteur, bamusicien chrétien, toye komona sikoyo bala bango ndenge moko na biso, parce que ngai nayebi musicien chrétien moko mpe boye, oye mpe amikumisamaki mo ye soki ndenge nini na otanga nkombo na ye te, mais elekela biso jour moko vite fait tolanda motu mo boye, excuse biso en terme nde toloba. Donc motu mo boye oyo mosala na ye mpenza asalaka na miso bato eyebani te, mosala asalaka bon, tosoupçonnaki frappeur, mais tona preuve te, omona. Mais bref, mais nobetamaka aza frappeur. Tokenda ne bwa, tokenda ntina ntongo, tokenda na ntongo mpo apesa biso mbongo oyo baya kopesa biso. Ozali na Eveline Kamo, alibere biso, alibere biso mpe na batongo wana ba 5 wana mbongo na biso. Tobima so 5 heures, tandis ke ba 6 heures boye musicien chrétien no mpe aya koluka mpe mbongo matolo oyo moto oyo asango nde otambola kino esikoke na Brazzaville, asali boye na boye. Mais soki biso tanga komoni aboganga Omona docteur, neti nga deja nde totimbela boye ke tozalaka degré, bref, toza la différence te mingi. Kaka biso pota mosusu tomibombaka te, tolakisaka bango nyonso tosalaka, mais bango baka bahypocrite. Différence ezalaka yango wana. Très souvent bazala hypocrite, mais pas bango nyonso. Eza bamusicien mpe oyo lokola par exemple José Nzita. José Nzita, matanga nani ya Manda Chante, après tomomona bango baya matanga Misa Mokili, kabando oyaka te, moto oyaka ezalaka moko Marie Misamu. Omona, mais José Nzita, matanga nani ya bamanda Chante, ayaki boye na boye. José Nzita déjà de lui-même azala déjà hypocrite te. Omona, azala, il prie bien son Dieu, mais mosala na ye koyembela kaka Nzambe, mais en dehors de ça avivre na ye normalement. Et vite fait, je sais pas si c'est vrai, baprenaki biso ki yanga divorcé, esimbaki te, mais finalement divorcé kaka. Sikoyo toraki lisolo moko que il fallait mpe L'or Mbongo azalaki parmi bato oyo Koffi Olomide atiaki na liste ofala produit. Et ntango L'or Mbongo bacontactaki, selon les dires toraki, soit disant L'or Mbongo aboyaki yango parce que abiki jamais ye musicien mokili akoki koproduire ye. Bato ebeye baproduisaka ye, L'or Mbongo ayebi bavi na bango mpe te. Balongola nani complexe wana. Lelo tocomprendre ke musique profane na musique chrétienne mpe kosangana nango. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Batika kotya bali bamir. Parfois toujours bakosanganaka nde baguerre na Est esila. Parfois toujours bakosanganaka nde yango. Mosusu baprésident nozala so mingi na pouvoir te, division yango omoni, division ntango tose séparé mingi, yango esala nde mambo ebele mpe. Ta mosusu to bakongo boye emarchaka te, parce que tout le monde le sait, bamusicien chrétienne baza lolendo tout autant lokola bamusicien mokili. Omona téléphone apasse. Musicien moko jusque là amonaka azala toujours gentil, jusque là eza Frank Mulaja. Jusque là amona Frank Mulaja, en tout cas azaka bien. So okutani na ye, me fait penser na Papa Wemba. So okutani, azaka de bonne humeur. José Nzita également, mais le reste ya musicien mosusu akopesa oyo image ya orgueil moko comme pas possible. C'est que sikoyo message nini sikoyo topesa na bato oyo balingaka kokoka musique ya mokili te, balingaka musique ya Nzambe, alors que ekomi nango mpe ke moto ya musique ya mokili aproduit mpe moto ayebi bamusike? Ya moto eza goût ya moto, eza vraiment goût ya moto. Moto alingani kaka musique ya Nzambe, yango problème te. Eya par rapport neti kaka musique ebele mpona kotanga kombo te. Bato ta mosusu, musique mosusu ya Nzambe, neti soki oyoki yango, mais eza ata na sens ata mokie te. Omona neti nzembo ya libala, nayebi te moto ayemba yango, ezala na succès. Omona mwasi mosusu, soki obali nzoko milukeli, soki soki mbuta, frère mbuta. Liwana bomoi akobanda kobebisela yo banzela nyonso Nzambe apesa yo, okokoma koyamba makambo lokola oyambaka oyo banzembo wana ebetaka na mariage. Oyo mpo na ngai, na nzembo wana ekobeta mariage te. Omona, po couple mo babalani na bango, omona, mais yo vo atake kaka mwasi ke mobali ke bakobala mwasi mwa mabe bo, mais ozobeta sikoyo jour ya mariage. Ntango so mwasi mpe bato babalani na mito, oyo apele ye mwasi yango mabe, oyo ekomi trop tard. Donc mpo na ngai mingi, nzembo wana il faut ebetaka na bafiançailles par exemple, ke ta mosusu yo boye Vincent na madame depuis Londres, mpasa olanda biso, il faut nde toyembela bino nde nzembo wana. Donc yo ndenge boye, keba, keba quoi, keba koluka mwasi oyo ta mosusu mpe oyebi te, abebi biso banzela na yo boye. Na moment oyo nde faut toyemba yango, mais non te oyemba yango jour ya mariage na bino. Omona. Jazz Kavulu, merci mpena. Naza na otambusa micro na ngai. Un mot mpona bato oyo baolinga peut-être bapolémique na ndenge lelo José Nzita a accepté que Koffi Olomide produire. En tout cas, na baye nyonso bakolinga bongo, baza na bango libre ça, parce que c'est ça la démocratie. Mais c'est le grand moment aussi, parce que baproduction oyo mpe elekaka kitoko, oyo mpe eréussisaka, eza oyo baréalisaka pa bahypocrite te. So otali bien, bajournaliste balor mbongo, bato baproduisaka bango ba bato lokola nga na yo. Omona, tokotanga komba bafrère, toyebi nakotanga komba bafrère yango te. Bato mo oyo ntango mosusu bayaka mpe kini, babela masanga na biso place moko, baleka baémission, basala nyonso biso tosala, mais bango base focalisa koproduire nde kota Nzambe. Omona, Koffi Olomide a moto, Koffi Olomide a moto oyo a makasi na perfection na makambo wana asalaka. Donc c'est le grand moment, Saint James Hall. Na bandi frère Frank Mulaja, ye mpe akose produire kuna, parce que ye apparemment ye mpe mingi mwa complexe te, mais aza Nzambe ebele epa na ye. Omona, so aza na babonne manière. Omona, donc c'est le grand moment. Bato oyo basala polémique basala, mais de biso nyonso so dans 2 semaines tokozala mpenza na Saint James Hall mpo soutenir nani, frère José Nzita et puis Koffi Olomide. Eta mosusu par rapport baémission biso tokotindela émission oyo, ntanso émission biso tosala, omoi ta mosusu racontre yo pour ça mpe. Mais bino mpo nini ona rambo, toyebi rien to problème na rambo te. Omona, c'est différence ezaki to bafanatique, to bamélomane na ye, tolinga musique ndenge abeta yango, mais to bafanatique na ye te. Omona, par rapport mosala biso tosala, ngano Vincent, toso na ntango ozala. bafanatique ya bamusicien te. Quand c'est bon, toloba bango gentiment, pas que tomanke moto respect, que c'est bon. Quand ça va pas, toloba bango mpe bien, ça va pas. Omona, et Koffi Olomide, merci, c'est le grand moment. Nzambe apambola yo. Osoka na Saint James te, Saint James tamosu Didi Stone James et François, par exemple, si boulevard na Gombe, place moko oyo eza na parking ebele, donc esa biso su bien. Et merci na yo, Vincent. Ndenge napesa topesa mwa 2 3 personnes. Et comme d'habitude, ezalaka Jean David Kambote kaka, Judith Masia et na baye nyonso balandaka Info Mondial et Zaza Star Zabolo, Zaza Star Force Zabolo Ndoki ya yango wana. Et bon anniversaire na et Yannick Messa depuis ele et merci beaucoup. Et surtout et surtout et surtout, tobosalaka jamais, jamais, jamais Rossi Figa, on a petite sœur na moko propre et depuis Toulouse, Galia Tita. Merci à vous na baye nyonso balandi émission biso. Grand merci mpe na Vincent, okosala mosala no kitoko et kala mingi te eyinda. Merci, merci Jazz, merci bandeko tu bozotala biso. Parole esa cameraman assuré to évoluer na dossier na biso, affaire José Nzita. Merci. Oui, chers amis internautes, nous continuons toujours l'actualité na biso. Il y a ndenge Kofi Central, ils ont produit l'artiste José Nzita. Nazana moko ya ndeko asepelisaka bino na mosala na ye, Matika Songo elonga ba bébé. Bonjour mon frère. Vincent Chulise, bonne. Ouais, en tout cas dans le bon. Tosepeli kozwa yo na comme intervenant par rapport ya dossier oyo tozolobela lelo ya production ya José Nzita pa ya Kofi Central, de Kofi Olomide comme producteur. Tente ba point de vue ya Mati étant que journaliste, étant que analyste, pour na yo voir aujourd'hui Kofi Olomide produire José Nzita. Oko sa point de vue. Ouais, pardon, Kofi Olomide, pas Kofi Olomide, cela veut dire Kofi Central. Le patron, c'est Ouais, Kofi. Le patron, c'est Kofi Olomide. Mais pour moi, c'est pas un problème. Et sa production. Et sa production, et ça, José Nzita a produit. Moto asepeli a produit. A produit, et ça, monique, ça n'a pas avantage. Na ye. Et ça prend temps. Mais depuis la nuit des temps, tu as vu que ba musicien chrétien na ba musicien profane ba sanganaka te, baza deux camps différents. Et comment on a le musicien chrétien na musicien profane ba sangani par rapport à une production. Moi nite que déranger pe moi ba foi ya bato belé oyo ba lingaka musique chrétienne, ba bi que musique profane est là bango. Cela veut dire ba oyo ba sangana te baza ba hypocrite. Parce que ba musicien profane na musicien chrétien ba sanganaka tout le temps. Air nyonso, parce que lelo ce ministre abengisi bango, bakendaka, bazalaka. Lelo soki babi makambo ya sokoda, bakendaka baréunion, bazalaka bango nyonso. Studio bakota ba même studio, Maxi, Maxi Media Ndiai, même micro wana bakota yango. Et puis na baconsort tomonaka Bralima, hein, totanga nayebi te soki eza mabe. Bralima aza na ba banini, babranche ebele na kati ya Bralima. Maltina aa na kati ya Bralima. Ndako ya Bralima eza lopango ma chambre oyo soki otomona oyo chambre ya Gino, oyo chambre ya Maltina. Chambre ya Maltina tomonaka baser mbongo, mais podium oyo batiaka wana eza même podium oyo batielaka baKofi Olomide babetaka. Donc sikoyo, quelque part, bato bamona yango mabe mpo na nini? Parce que c'est une production, eza production. Donc eza production tout court. José Nzita aza artiste musicien chrétien. Cela veut dire ngai Vincent, quelque soit na na bakisi na ngai, soki Nzambe atouche ngai to namoni ke te na business na nga mpona sala nakotisa mbongo, na préféré José Nzita beta. Oyo le problème, José Nzita oyo azwi cachet na ye, aki abeti, tosilani to, musique nde beti biso. C'est-à-dire omoni to soki toyebi, tozonga na mwa source, toyebi ke bamusique chrétienne bango bazalaka trop na tendance batiaka mbongo liboso te. Balobaka to évangéliser nanu, Nzambe akofuta biso na nsima. Bango bazalaka, balobaka bongo, toloba balobaka bongo. Baloba, babandaka koloba bongo. Bao baloba bongo baa baescroc, excuse nga mpona terme. Bao baloba bongo baza baescroc, parce que tant tobandaka soki balobi, balobaka ke Nzambe afuta bango, baévangélise nanu, batiaka baconcert na bango gratuite, aloue Grand Hôtel, aobeta na Grand Hôtel, azwi salle, bakiti, instrument. Parce que mbongo yango oyo atekela disque na ye ebimaki combien po aloye salle ye moko, asala makambo nyonso ye moko? Mais non, batika kokosa makambo wana. Eza évangélisation, ezokipe te. Motu nyonso aa na droit ya koévangéliser na ndenge Nzambe azotindela ye. Lelo motema ya frère José Nzita, Nzambe asali à travers Kofi Olomide, Kofi Central. Oyo le problème, totika komema ngo ya mosusu na ndenge bakikinois. Bato sikoyo bamosusu balobi, babike non, mbongo moto ekwesi kondima ya frère José Nzita likolo ya mbongo. Frère José Nzita abosani ke bango bakozala jamais produit mpo bamusicien mokili. Nalobi Bato balobi bongo. Bato balobi mbongo wana, en tout cas barectifie, eza mbongo nanu te. So balobi mbongo, seke bato babeta na compte ya Maltina, bati kobeta mpo Maltina apesa bango mbongo. Bato babetaka na compte ya mama Olive amemi bango baketala. Sikoyo tokende exemple, mama la première dame de ce pays amemaka bango na baprovince, amemaka bamusicien profane, amemaka bamusicien chrétienne, babetaka podium moko. Donc ça veut dire papa Wemba amataki, abeti, asisi, akiti. Oyo kuna amati, abeti, asisi, akiti, tour de rôle. Sikoyo papa, tolongola esprit wana. Moi, eloko ezoboma biso na Kine, na Congo plutôt, tolingi balesondi, tolingi biloba loba, parce que babi ndako ya Nzambe eza motema motu. Cela veut dire que numéro 1 ya koyebana na Nzambe, c'est mon cœur à moi. Quel que soit mes péchés, lelo nakosumuka, mais oyebi relation nga na Nzambe te, tozalaka nango. Donc ce qui veut dire que na bato nyonso bazoloba bongo, en tout cas pour moi, je vois que totika hypocrisie. Lelo oyo bato baolobaloba, balobaloba, mais boloba ndeni tomonaka basali mitike oyo babetaka basali. Yebi kolo Bercy, yebi kolo Zénith, mais Zénith wana ebetisa babrenda, ebetisa bato ebele ebele, bato ya ndenge nani. Yebi mosu kolo Bercy mpaka moto bamoto ye mpe apesaka bambongo te. Ye moko kolo Bercy abete. Namoni na Congo kuna babi frère Patrice aosala succès fort, osala mbongo. Oyo frère José Nzita abengi ti producteur aye epakola bosigné contrat kebeta. Mais Matika Songo, toyebi ke ndenge Bible eyebisaka biso ke basangisaka moi na butu te. Selon bango baartiste chrétienne bayebisaka biso, toyokaka bango ke bamusicien mokili bazalaka, bapratikaka babiloko moko ya bakisi, baza bato moko pene ya voie ya bonzambe te. Biso tokosangana na bato mona yango même na bamatanga, matanga sœur Marie Misamu, on a refusé ya kopesa bamusicien profane espace bayemba, baya koprester na compte ya sœur Marie Misamu na matanga, parce que bango baza ya mokili. Mais lelo basangani. Donc en fait, biso objectif na biso eza kaka tolingi toyeba point de vue ya Mati. Na point de vue na ngai, yango nazoloba. Donc naza d'accord te na bato wana na matanga sœur Marie Misamu. Sœur Marie Misamu alakisa bato ke na vie faut ozala bomoko. Na Bible balobi place okuti so oyo opanza liloba, place moko na bar okuti bato bazomela, okomela te masanga te, mo ovanda oteya bango. Donc liloba eza na frontière te, liloba etambola partout, quel que soit. Frère José Nzita nde azobeta na Del Pirlo wana, eloni ezolakisaka Del Pirlo eza mabe? Eloni ezolakisaka Kofi Central eza ya bakisi? Jamais. Sans production ya production, papa, batika oloba bongo. Omoni Congolais aoréfléchir kaka mabe. Moni Congolais vraiment aoréfléchir mabe pour moi. Na concert wana mpe mwa Primus mpe kotekama, Skol mpe kotekama, bière mpe komelama. Te, disons nano, omoni so eloko bato baosala erreur yango wana. Moi, na concert wana, eza concert chrétienne. Cela veut dire na concert wana, ntango basignaki contrat na bango, babi baaccord oyo basignelaki, cela veut dire que bato bayaka baconcert ya bafrère en Christ bazalaka bafrère. Toyebi biso nyonso ke sucré emelama. Toi, tu penses kata lelo ngano toke concert wana, tomela bière te? Papa, tomela bière na kati te, po biso mona tozala na gêne, tomona ma koto frère oyo sucré koto boye. Non, bière ekotekama te. Baye kokumisa Nkolo, eza adoration, eza adoration, kumisa Nkolo. Et puis eza mpe place moko te na Bible epekisami mpe moto amela bière. Babi nde tout excès nuit. Donc mela, me kolangwa te, tu vois. Sikoyo Mati, un mot mpona bato oyo balingaka kokabola musique na biso ke musique profane, musique chrétienne. Bato balingaka kokomisa yango nire ke bakoki jamais kosangana. Un mot mpona bandeko tu bazalaka na image ya mabe mpona musique profane, mpo lelo tomoni ke musicien profane akomi ne mpe koproduire musicien chrétien. En tout cas, un mot na bato nyonso, ngai je dis merci à Kofi Central. Kofi Central, ma félicitation. Eza bainitiative oyo tobanda koluka. Lelo oyo ntango baoloba mamba José Nzita, tomonaki Kabosa, JDT abetaki, nani, Lacoste abetaki, OK Jazz, Papi Tex, bato ebele ebele babetaki betaki wana. Donc eza ja initiative ya bien, parce que tomoni ndeko na biso moko asali eloko na mboka na biso. Le bato bakendaka libanda libanda mingi, akomo promouvoir culture congolaise na kati ya mboka. En tout cas, félicitations frère José Nzita, courage. Donc beta musique vraiment, basanti ke Del Pirlo wana bato baleka wana babeta te. Yo kumisa Nkolo na ndenge Nzambe okumisaka ye, na bosolo na yo, na vérité na yo. En tout cas, moi je préfère que Kofi Olomide soit asisi, Kofi Central soit asisi sous frère José Nzita, aluka esu bato mosusu. Tokaki parte bapropose sœur Lombongo, aboyaki. Bon, nayokaki yango, natalaki yango na TV, mais sœur Lombongo alobaki aboyi te, mais baproposaki ye te, ezali selon bamurmure. Ata ye moko mpe le Quadra, nalandaka ye mpe na Congo Web, alobaki mpe mwa bongo. Do bamurmure ecirculaka nango quoi, mais murmure vraiment totika biso to bapanzi sango, toyaka mingi na ba information kitoko oyo tozwaka na source, todiffuse yango mpo bino bozala satisfait quoi. Merci, merci Matika Songo mpona point de vue na yo. Nayebi ke oza na mwa 2 3 personnes balingaka yo, mwa mbote esalaka bien. Ouais, en tout cas, merci à toi d'abord, Vincent Chulise, parce que depuis na chômeur, tu es toujours là pour nous aider masa na yo. Nde balobaka na ntango ya pasi nde bayebaka baninga, donc faites pas la fête pendant que ça boule chez le voisin. Eza que nga na nanu komonana te, mais bamasa bazoaider ngai, baolakisa déjà que bon moko eza. Et puis merci na la grande dame, la celle qui fait vivre mon cœur, Babi, Babi Mikolo akomi la patronne. Cela veut dire que c'était là la merveille, Kasson la patronne. Cela veut dire que madame, hein, atomo benga est patron parce que yebi kaka par rapport à par rapport. Et puis sans oublier ma maman, Nadine Kasongo, Nana, Nicole Kasongo, Maggie Sabana, bandeko na nga nyonso oyo baza na poto, Picho Pacho asotali konko na Norvège, ye vraiment azangaka te parce que aza parmi bato na ngai. Et puis Aimé Bidoche autoroute, nabwaki susu, napesi susu mbote na La Voix du Peuple mobimba, napesi basite nyonso mbote. Bozela chômeur azoya un de ces quatre matin déjà, Matika Songo aza na ye déjà. Merci Mati, merci, merci. Wana biso mpe tokomi na suka ya émission na biso. Napasana bwaka petit na ngai Diki Bambori, ye azalaka na ngai tout le temps. Voilà. Napesi mpe mbote. Merci Matika Songo. Tozo évoluer na émission na biso par rapport à ba micro baladeur na biso. Merci. Bonjour Mouna. Bonjour. Nasepeli lelo kotia micro na nga na micro na émission na nga oyo par rapport à actualité na biso tozolobela lelo, Koffi Olomide, Koffi Central bazo produire frère José Nzita. Mpona yo Muna, en tant qu'artiste, point de vue na yo ezani? Merci d'abord na bandeko nyonso bazwi chance ya kolanda ngai na La Voix du Peuple. Site oyo ezala so oleki vraiment, donc eza lumière, donc site oyo so omonani, donc sepeli azala monde mobimba emoni yo. Donc mpo na ngai na koloba mpo na vie na ngai, omoni bajosé Nzita, baprésident Koffi Olomide bazobetela bango kaka miziki moko, bango nyonso bakotaka studio moko, babetela mpe bainstrument moko, parce que bafrère na biso ya Nzambe bango bazocompliquer wana ke nini, bamemaka bagenre wana, bafaçon na bango ekomaka ntango na matanga na bango to ntango ya makambo na bango, bakomaka kokabola: oyo bino bata Nzambe, oyo bino bata Satan. Ntango bokabolaka sikoyo bongo, omoni sikoyo mbongo ebendi yo. Ntango Kofa tielo epakola motalika e epakolami na osani mbangu ye wana oyo obeta na bainstrument kaka wana, elakisi kaka bainstrument bobeta yango mpo oyo obetela seke na matanga na bino, makambo na bino, bokotisa bakofi, bokotisa bawera, bokotisa bajibe, botika kokabola. Ntango bozokabola wana, yango moni bafrère yango, yango mona na bapasteur na bafrère yango, yango mona bamemamaka ndenge moko, yango mona mabe ekoma osala. Bamisu bazosala bamamétrage, bamisu bazosala mabe mpo ya nini? Bango mo bazobomba batimami na mitema na bango. Bolakisa kaka bobi nyonso bobeta musique moko, bolakisa kaka bozalaka façon moko biso nyonso, mpo musique bobeta yango wana. Mpo so otali banzembo babetaka wana, bamusique bawera babetaka baadike masi, bango mpe babeta baadike masi, boya kaka ndenge moko. Donc botika kokabola na bino. Soki abeti kuna, mpo na nga eya mabe te, mpo abetaka miziki, donc eza sale basalaka mpo na motu nyonso. Image wana balinga kopesa biso ke bato babetaka miziki ya mokili baza bato moko faut éviter, badémon, bandoki, mais lelo sikoyo basangani. Mpo na yo esali yo bien quand même? Mpo na ngai esali nga bien, mpo eza yango musique. Bango bacomprendre, loka bacomprendre boye seke bafrère Patrice babeta, donc basema maikala mai mpe aya kobeta, donc esala très kitoko. Batikela biso kaka makambo nde ya kokosaka kosaka biso. Omoni sikoyo nde revese bino mbongo seke soki nga mpe na mbongo nabetisa bino podium wana, jibe bakobeta mpo elakisi mpo so Kofi mpa ndenge akobeta na Kofi mpo akomata podium, babeti mpe eloko ya Kofi. Ndenge obeta na Kofi mpo akosala surprise, amati podium, akokima sikoyo, akokima te, akobeta mpe koti te, bakobeta mpe ntango nazalaki na mokili, bamemi sikoyo ndenge bakikofi mo, bamemi mpe ya ndenge bakizoye Nzita, donc seke elakisi. Nzita mpe akobina ekoti te. Mais ya musique ntango akobeta aza na sa eza musique, akobeta yango mpe Trésor Silulu nayebi na kati ya États-Unis aseki, nayebi eza musique. Batikela biso ya kobatamaka na bafaçon moko boye, balongola façon wana, balakisa bato yango. Moni so otali bien. Bafrère oyo basambelaka, bafrère na biso, bajosé Nzita, bafrère Patrice, bana so otali bie, babimisa nango motu te. Oyo motu mo ayemba ya pana ema, apesa chance, beta nzembo na yo moko, sala boye ne esalama te. Mais bawera, banani bapesa bato vie, omona apesi Héritier chant, apesi Miel chant, apesi mwa Jibe, apesi misene mwa chant, mais bango mpa bango ezalaka te makambo wana. Mpo ya nini? Balingaka bango mo balia yango, komo revese bango, babendi ye mpo na mbongo ayobeta na sala. Mpona muna mbongo ekiti, esopi kondima ya, esopi conviction ya frère José Nzita. Mpo na nga, esopi ete me ebetisi ye mawati de to na se po yango wana ebendi. So ezalaki matanga na bango to nini, Kofa yaki wana, me ngai ekoma te. Biso abata Nzambe esopa biso, esala biso mabe. Bosco nde noyi na sala obeta sali yo basala mpa ne pa Kofi, bango babengaka baojibe, bawera batakisi. Bosco ntango obeta na sala kisani ekango te. Merci, merci, merci Mouna, merci Mouna, moi deux trois mbote. Peuple, d'abord peuple, si tu so leki otiki mbote te, wana ekomi bes na pokali babe na yo moko. Napesi Fanny Bongende mbote, héritier du trône, c'est Trésor Silou, héritier du trône na state, napesi mbote. Fanny Bongende fi akotanga pamba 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 na kati ya Western, nakobosana te mama sociale. Mama sociale. Mama sociale ye mo ayebi kanga mama sociale seke eza nani? Mama sociale ezalaka kaka moko. Malolo Loris la Congoli ya mama sociale. Mama mbote no yango, mama akabolaka te. Mama azwa génération nyonso ba succès, akabelaka bango, azwi mpe biso na génération biso, akabela biso. Bona obengene mama sociale Fani Bongende kitoko. Merci, merci Mouna, merci cher ami internaute évolué, merci par vous. Oui, cher ami internaute, tozo continuer toujours kotambwisa micro na biso na actualité na biso lelo. Bonjour Making of. Ouais, bonjour. Mbote na bandeko no tout balinga ko batala à travers le monde. Ouais, vraiment merci vraiment na balandi tout balandaka nga. Donc Hervé Making of na bandino na masananga. Mon petit yanga, on a lingaka mingi, le rôle petit frère nanga Matika Songo elunga ba bébé. Donc c'est un frère que j'aime beaucoup. Neti ba Vincent boye, vraiment tobunda vraiment guerre yango lelo ta ba masolo. Donc merci vraiment na ba JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas. Merci beaucoup na Kembo ya Tete ya ba ya Tete wana, ma pasteur atianga na maboko ya ba ya Tete. Merci beaucoup na Aigle de Berlin. Donc bato basala vraiment ke Making of azala ba onde identité ba bibi shimbi. On récupérer bango na suka. Tozolobela actualité na biso ya lelo, ezali production ya José Nzita epai ya Koffi Olomide. Donc on doit se le dire, toloba mpena clairement, musicien profane azoproduire musicien chrétien. Mpo na yo Making of, étant que journaliste, analyse nini osali par rapport ya événement oyo? Bon, je peux dire quoi par rapport ya Kofi azoproduire José Nzita? Bon, na moment wana Kofi aza ndeti mécène, donc tokozwa ye bajare ndeti ya baproducteur. Donc producteur atiaka mbongo na ye en jeu, abike non, star oyo so nabetisi ye na place oyo na mbongo na kofinance, nabiki so bato baye na kose retrouver boye ya nango cop. Mais peut-être ye atimbeli ke non, kota bamusicien mosusu oyo ya profane lokola bato mingi bandimaka na bango te, kazalaka mopao, bato mosusu baotia ndeti mwa kikilo. Tala, Kofi Central ebandi lelo te, Kofi Central ebanda kala. Mpe so otali Kofi Central, baœuvre ya Kofi Central eza ba Cindy Leker na ba Fabrigas, baone vraiment baza ba fruit vraiment ya Kofi Central. Donc Kofi so asali bongo, moi je trouve que eza normal, eza ko faire ko remonter musique na biso, parce que ba mécène bazala su vraiment trop te. Ozomona, parce que omoni lelo mutu mpona produire mutu, bakoma kobanga komise mbongo na bango na production ya monde ya musique. Bakoma monake non, okotiaki ngani ex esimba mingi. Soki ke kuna bamusicien profane mingi, bango mo bakoma ba auto msn, auto mécène. Donc asa nini, abimisi mbongo na ye, atie, babeti, arécupéré mbongo na ye. So tokende neti na BCBG, na BCBG ezalaka na mutu moko boye, na otanga na nkombo te mpo na osele promotion te. Na BCBG ezalaka na mutu moko, ezalaki ke non, papa chéri azwa mbongo na ye, apesi ye, nazwa lar oyo, betisanga ndeti na Venise, salaki non, chaque dimanche na Venise, soirée autour de la piscine boye na boye, promotion grave. Kino toyebikaki non, moto abetisaka JB na Venise ezalaka intel, okenda nango ye te. Donc JB atiela ya betisi, après na suka nango bosali bacalcul, apesi yanga combien? Apesi yanga 5000. Ah, 5000 no yango intérêt monani 3000. Bon, 3000, yozwa 1500, ape na beni 1500. Mais tant qu'on fait boule bongo, moi je trouve que ça bon, eza nango idée. Mais par rapport ya ndenge musique na biso etambolaka na Congo, ke tozala na deux sortes ya musique, musique chrétienne na musique profane, e bamusicien chrétienne basala lokola ba batya bamusicien mondaine mosika. Soki oyambi ta mosusu, ata Mike Kalamba, oyebisi ye nanga Mike Kalamba ye na Papi Moma, ayambaka ye, atuni ye: "Yembelanga nzembo moko afali." Ayebisa mpena clairement: "Nayebi yango te." Donc c'est-à-dire que bazalaka mpena permis te ya koyemba banzembo ya bamusicien profane. Donc c'est-à-dire toyebi ke ezala lokwa mwa deux mondes différents, mais komona lelo deux mondes différents esangani, omotaki quelque part ekoki kodéranger mpe bato bayokaka musique chrétienne, bamona on dirait que frère José Nzita acédé mpo na l'art. Non, eza question acédé mpo na l'art te. Affaire Alikonda, même pasteur pasala yango. Affaire Alikonda yo anti pasteur mo boye ana Kine, aza na option na makasi, bainvité peut-être na Paris, ake kopa l'art, parce que na Paris oteya, oteya ni prospérité, oteya yango te. Na Paris oteya nini? Bozwi, oteya yango te. To na Londres pa bapapi kelekele, mema nzambe, oteya nini? Oteya eloko te. Ozomprendre loko aza na don ya nini, bakobenga ye ke non, ntanso liloba ezali ake. Bomoni bamusicien chrétienne, so tobi totala bien, baza bato moko baza bahypocrite, basala biloko moko ndeti na mwa kobatama. So otali bien, bakotaka même studio, même arrangeur wana arrangelaki Fally to Ferre to nani, ka ye moto ayo arrangele kaka Mike Kalambai, José Nzita, ozomona ayaka kosela bango. Mais so napesa exemple moko, moi kaka no baarrangeur de son wana, kaka bango kaka basalaka son oyo, le même instrument na apesa na musicien chrétien, le même instrumental wana ayopesa wani. So tali nzembo ya frère Moïse Matuti oyo babenga yango soki La Bonne Samaritain, nzembo wana, soki nzembo wana oki nzembo ya Papa Yemba, yemba na Nathalie na Makoma, soki bainstrumental yango eza ndenge moko, oyoka su frère abeti mpe lekeleke, même instrumental. Ozomprendre mpo nini? Tozaka autour de la musique, elo ezochange bango eza nde baparole. Tobeta même ndule. Mais sikoyo tobetaka même ndule, mais ndenge toyokaka batémoignage, to tolanda dena, tolanda dernièrement témoignage moko na internet ya ndeko moko bazalaka musicien ya El Paris, azoki expliquer ke Kofi ekoti te, ezalaka soki abetaka so 666, bamusique na bango wana tomonaka yango, so basisi bakendaka na wana bamonde diabolique. On parle de beaucoup de choses tout autour ya bamusicien mondaine, donc balakisaka ke bamusique wana eza bato moko ya mabe. Mais sikoyo lelo bango mo bango koya na ngambo ya bamusicien. Na kati question no te, na kati question te, nabiko mwana mayele, badiplôme ozwa, so tobi totala bato mosusu na masolo tosalaka mingi, baa nango te. Mwana sens nini nakoloba? Dernièrement mpe musicien chrétien mo mpe badévoilaki na baréseaux sociaux, a musicien chrétien oyo nzembo oyemba otya basine boye, musicien chrétien moko. Bah, pourquoi musicien chrétien baloba ete kaka balobaka ya musicien profane? Moi je dis ya musicien chrétien bakotelaki ye. Kanyango bikasi te. Bakotela ye, bamusicien tout bakotela. Kanyango bikasi te, bato ti o te, eza bongo te, eza lokuta boye na boye. Kansele mabe. Voilà, ozomprendre yango. Mais bato oyo bayebaka, oyo bacomprendraka, badévoilaki yango. Omoni lelo so tozwi neti Kofi, ah, monsieur Kofi, parce que nga abengaki mingi monsieur Kofi, ah, monsieur Kofi, parce que na moment oyo akomi mécène, donc akomi vraiment tokotia na barang ya baproducteur, ya rang ya bamécène. Omoni sala na sali ana besoin mpe akotisela yango lara sala sali Congo. So osaleli moko ya bien, faut futela yango taxe. So mbongo ya taxe wana onofuta onozola, il faut baproduction esalama wana. Ozomprendre yango bike non, eza nango idéologie, eza nango idée. Ozomona frère mo, nani, José Nzita abule na ye afandi, peut-être nani mécène aproposaka ti: "Ah frère, namoni ke non, bakobetisa ya bien, est ce que okoya kobeta concert wana te? Bandimino mpe baya oyemba." Eza nango baidée. So loba na sikoyo, totiaka sikoyo oyo sali ya bachrétien, oyo sala bapayen, baconcert ebetamaka bongo, totia ata bongo te. Ekosalama te. Merci making of la point de vue na yo. Moi, deux trois personnes, mbote, puis rassurer bana Nzambe tuke bamitungisala bango te, eza na business. Bon, omoni na faire à l'art, totiaka no Nzambe te, totiaka no Satana te. Na faire ya business, mbongo ya mbongo, parce que frère na biso nani, José Nzita, aza na famille, aza na bana, il faut abokola, mpe aza na bandimi, ayebi place akobetisa te, parce que na Congo na pas de salle. Tozala clair, so toke na limete na Njili, mwa ve na biso Apocalypse wana, Apocalypse soki 23 wana, asala mwa borne moko ya dimi, bato bayaka babetaka wana. Le salle, salle oyo totikala nango kala ezalaka Cinépolis, bateka yango, ekóma nango immeuble. Achevé. Voilà, normalement soki tozalaki vraiment bato na mboka oyo, tozalaki na conscience, il fallait batikela biso Palais du Peuple wana mpona bandula ebeta. Obi série ya bawenge, bapalais du Peuple wana, ndula ebanda obeta. Viva ba Victoria. Parce que omoni eza palais ya biso, ekoma palais ya bapoliticien. So ndula tokobeta su wapi? Place ya ndula eza te. Mopao abule na ye. Monsieur Kofi Aboule que non, asala bord na ye, acréer bord na ye, atie wana, atie wana bike non, oyo to aza na besoin ya kobeta, aye. Eza mpe ke non, ngai nakopesa exemple mo boye: Matiaka okóma mpe mécène, abike non, ah, na lar naza nango, nangi nabetisa Fabrigas. Ah, Fabrigas, Fabrigas nakobetisa place nini? Salle na Congo eza te. Abuleke non, nakosigne contrat na Sam James. Na Sam James, mpona louer salle, c'est combien? Ozomprendre? Ah non, louer salle peut-être 2000. Ah, 2000, ok, c'est bon, on appelle ça 1500. Ah, 1800, ok, c'est bon. Basololi, tant moto obetisa, obetisa nani? Matia betisi Fabrigas wana, mais eke na image. Mais merci mon frère, pesa mwa mbote kasi po évoluer, po te ekata te. Merci beaucoup na kembo ya tete ya baya tete. Donc babi kosana kokufa, omona bato balingaka to balongaka te. Donc merci na kimbo ya tete, c'est un pasteur vraiment abanda otianga maboko, parce que nazwi baattaque sérieux na ndenge aje te na bamosala oyo, mais Nzambe asungaki epa ba Aigle de Berlin, bon, vraiment batianga maboko. Donc banani ba ma bijou, ma bijou de prix, basuisse wana ba vraiment basungaki vraiment. Hervé Making of, vraiment ke non, nde natelemi boye, Vincent oyokaki non, ah, Vincent, tokitaki tambo, tokotala making of, eloko mo elekeli ye kuna, ongo oyoka yango. Mais grâce ke non, toya bana Nzambe, toya maboko pembe, taka maboko nanga ya pembe, totushaka mutu te, toenviaka mutu te, tosalaka nde mosala esengi nini tosala. Mais Nzambe asali grâce. Merci beaucoup na bino bato tu bolingaka biso na mpe Vincent, merci vraiment. Merci Making of, merci na bandeko botali biso, merci na assistance ya bandeko tout. Ça, c'était notre mission micro baladeur tosali lelo par rapport ya news des stars oyo ke lelo Kofi Olomide avec Kofi Central bazo produire José Nzita. C'était une discussion et ça m'a lobi. C'est pourquoi on s'est dit pourquoi pas totambusa micro, toyoka point de vue ya bandeko na biso. Ese eza idée ya malamu ke José Nzita andima kozala produit na Kofi Olomide? Boyoki ba point de vue ya bacongolais, moto na moto apesi point de vue na nga. Naza na te mpona sala baconclusion ke eza mabe to eza malamu. Bino bato botala émission, botire conclusion na bandako na bino. Napesi merci na parose esa yo cameraman assuré oyo asiraki bilili mpo na ngai. Na suki awa, tomonani bongo prochainement na baprochaine émission na biso. Merci, bye.